naza menacé. Na kolandela. Tozo kake bazali batu ya papa na biso mbongo na confirmete. Baza batu ya papa na biso mbongo. Parce que na kati ya immeuble, il y a des militaires. Na immeuble oyo biso tozali oyo église ezali. Voilà, bazonano. Bazali. Bala sélection na immeuble, ba soda, ba policier baza. Ba policier o basalaka na palais du peuple, ba capitaine baza kuna, il y a des colonels o basalaka na 24 kuna bazali. Donc tozali menacé ya baba. Ba kidnapper baza ko filenga bisika nyonso ngana kendaka. Moto ya munene ya 00355 ezana sima. 330 na 55 bo ezana sima ya munene ele kakawa 1h 2h du matin 3h eko ya ko déranger batozana idete le rwana batu alali menace ya kosakana te toko boma toko sala ya une dame qui s'appelle c'est Marie-Jeanne nande kone ya mwasi donc pasi ya o nanu mona te menace ya kosakana te menace bakuluna epai batinda bashege epai soki okei na mur na ngai na kolinga bo filmer yango bauti ko peindre mur wana nous sommes ici 12 ans yango yo bauti ko peindre mur wana ya 3 mois mais bo filmer yango bo lakis bo tala ndenge mur wana ba bebisi yango batu bazali ko menacer ko landela neti lelo boy na tongo wa basi batindaki batu na bango baye balobi lelo nde suka donc so koyoki likambo makambo ezali yango wana Joyeuses fêtes à tous ceux-là qui sont en train de fêter. Bonjour et bonsoir à ceux-là qui sont déjà branchés dans cette chaîne Le Nazaréen. C'est toujours moi, Maman Tiffany, la princesse de l'Éternel, la vôtre. Nous aimons beaucoup de l'amour du Christ. Meilleurs vœux à tous ceux-là qui aiment le Seigneur, ceux-là qui croient réellement que le Seigneur a révélé sa bonté dans leur vie en leur donnant ce souffle de vie. Nous sommes dans cette émission Table Stante qui réunit les hommes de Dieu autour de sujets importants, pertinents, aussi très capital. Croyez-moi que je suis avec la servante de Dieu, la prophétesse Liliane Esther Tayo. C'est mon invité spécial du jour. Mais avant toute chose, je retourne à la régie qui se tient par la main de Nikis, le mari d'autrui, mon balabato. Et on se retrouve tout juste après pour dire bonjour à maman qui est déjà sur ce plateau de Nazaréen. Régie à vous. Bisenga senga ya kolula bikolo mosusu pesa Félix Antoine Tshisekedi maboko poto tonga mboka na biso Congo na nzela ya union sacrée na losambo tokolonga. Oh toi qui écoutes la prière, tous les hommes viendront à toi. Ingénieur Edi Kabé à la main de l'Éternel, prions pour ce beau pays et pour le président Félix Saint-Chrétien. Nzambe na Isaac, Nzambe na Jacob, Ozali Nzamba Israël, lelo tokomo yembo Nzamba Congo, RDC Mokananga, lelo tokomo yembo Nzamba Congo, peuple croyant docile et social. Congo. Selon Luc 1,52. Tu as renversé les puissants de l'air trône, mais tu as élevé un homme au Congo. L'incarnation de l'espoir de tout un peuple. Salomon de notre temps.
nzete ya bokondi La na yo sagesse po mieux beta na vaut que le bruit mai des arbres. peuple congolais ekoma na kana lelo oapose biso masuwa ya noa bato balingi kongo bakota na kati po mopepa delige komobeta libanda na kati ya arche de Noé lion azalaka na peti ya kolia ntaba te mpo bolingo ekangaki ye libumu bolingo ya mboka epesaka place na banguna te. Pasteur Ami Daniel, ça c'est la sagesse. Nzambe na kimbangu Le prophète de l'Éternel en Afrique. Nzambe na bantoma Apôtre Léopold Mutombo. Nzambe ya baroi La prophétesse Liliane Esther Tayo. le roi de roi Yondo zalaki na David Yondo zalaki na Salomo Lelo tokomo mono Kachafati Lelo tokomo mono Kachafati Mboka soki ekambami na bana mboka ya solo oyo balingi mboka ekole ekomaka terre promise. Pasteur Koutino, Mameli Koutino, Accent Mongo Baba. Bolingo na yo na mboka ya Congo lelo oabuze biso masuwa ya Noa bato balingi Congo bakota na kati pour mon pepa delige comme beta. L'Afrique a la forme d'un revolver dont la gâchette se trouve au Congo. Merci de retour sur ce plateau. Ce cantique a fait plaisir énorme à Papa Guy Labala, Papa Guy Labala, Papa Guy Labala et la famille Labala tout entière. À Andoui de moi-même, Tiffany Labala, Bisiko Zali, à Bisou et Belé, Neka Bendeko de moi, à séjour Malam na Kinshasa, Papa Flantina, que Dieu te bénisse, que Dieu te bénisse. Aussi à Salvation Ministry, et Tonga on a Kokamba. Kuna pambo bana nyo surtout Salvation Ministry. Balingi bino mingi, kapi lonsa Donix. Siko zali maman lilio mingi depuis l'Allemagne. Que le Seigneur vous bénisse. Maman Liliane Esther Tayo, Jambo. Jambo sana. Betwa. Wetwa we. Ujibimpa. Nkalenga mutulama tujini moyo. Walusalo nzambi. Losako. Losako na ngemosi. On continue qui Congo l'État, le sac est à le sac. Na yebi. So yo continue qui Congo l'État. Tozo bali kambo ko ba balanga, balanga na biso langue. Avant to beta na le solo balanga na biso, tikana no to ko ba obengo mikolo mama Afrika. Mama Afrika. La femme africaine. Gloire à Dieu. On est fier non? Très fier. Très fier de ça. Mais est-ce qu'on regrette à qui pembete? Donc pour Zabima pembe. Makambo yonde likambo te. Pembe oyo chance nango ezake na bimandundu te pona famille yango bandundu balekede. OK. Bandundu baleke belenga za banoko bandundu nana bakoko bandundu ya nanga baboti bana bandundu bana na bango baboti bandundu donc mais faut oye exception na kwa misu bandundu auta hapo zo kusanga biso mindele bautana mutu mwindo bandundu bautana mutu mwindo nde mindele bango bayeba ke soki mutu mwindo azobota ndundu est ce que bango bakobota ndundu so mutu mwindo azobota ndundu yango aboti so est ce que ndundu aza mutu mwindo to amundele aza mutu mwindo lokola bato nyonso kaka ya mutu mwindo nde aza na pembe. Mama Afrika pesa na bato mbote ba walanda losako na bino moyo wenu kiamboti kyako jambo yenu nini susu na français français de toboyat yo sakana Macron français nde yango toko boya ko bato bana pasi na français suki sabatu mutema mwaete la na balé na bayi na anglophone ba bien na ba point na ba virgule na ba accent et ya masekite anglais ko teke na pete ko I'm fine thank you hi seli muto aleki mutu mupe a comprendre te bolo bakini je vous salue au nom de Jésus-Christ tous et tout comme vous voulez. Mais mutu na ngeza na maman langa liboso penza
Ponzamba kote soka te kala moto mwindu. Ata so langi na ete langa nzambe pina liboso na kimoto mwindu na. Na ndenge toza bato mwindu eza langi Chiluba. te. Mena ko yebso. Te Kikongo. Nako yebsa. Wale ya mtu nyonso ayebia. Mena ko yebsa ot. Ke Nzambe akutana nde na baluba chiluba nde oyebiso ko ke na Israël. Ah omoni mundele moko azopesa félicitations na président Félix. Azoloba ndeko na ngai, frère na nga, ndeko na nga. Mais ye azoloba kombo na Yesu te, azoloba kombo Nzamba likolo. Soki okei na ba Juif, biloko ebele muso eza na Kikongo pe, biloko ebele lokola Chibuta, lokola Jilongo, lokola Ndungu, lokola Mpesha, ya kukatangila biloko wana eza na bango. Bato oyo bautaka Egypte, biloko wana eza na Egypte ebele biloko wana. Eza ebele. Bisabata, oyokaka mama kombo na ye nani? Mama Eve Bazaiba. Alobaka soki yo na ndami na bisabata byanyi. Yesu alobaki yo na ndami na bisabata byanyi. Epa na bango balobaka Mpesha, bisabata, Chibuta. Chibuta ozoyeba eza nini? Sak. Saki kaka, saki nyonso kombo na Chibuta. Chibuta sikuna pena ina Israeli zani. Chibuta kaka ndenge na zoloba. Jilongo kaka ndenge na zoloba. Ndungu kaka ndungu ndenge na zoloba. Te mais c'est renseigné bien ça qui compte. Bon, le Cambouezate est-il que nous sommes des Bantous? Les gens comment se renseigner puis faut ça. Ko se renseigner zana on a likamte yo kende kaka kuna koyoka makambo kuna makambo ezebele mishimisha ijiku. Okoyoka makambo anjimisha kuna anjimisha na ebite na bakongo so babenga ngone. Bonne santé église. Église ezanango bien, tozana biso. Mais église est menacée. Oh. Oui, l'église est menacée. Ngamoko naza menacée. Il y a un message prophétique. Un message prophétique on appelle ça qui yango uta le président Kabila Azalaki, le ex-président Azalaki n'a pas ça qui message. Bazwa ki yango te tango nzamba ye ko imposer to pesa yango président Félix na 2017 to pesi tant ya ko confirmer yango na 2019 toke nango lisusu pona topesi ye yango abia oyo wana na yebi place ezate na moma yo parce que place azalaki na mabondeli azalaki na yango te topesi ba makambo oyo esalemi na église eza menacée parce que okomona bato baza koleka bato babandaka 1h du matin menace bandi 2h, 3h, 4h, menace. Donc, ce que mon a conduit, moi, ma casse, c'est à cause de ça. Que Bazali ko menacé sérieusement. On appelle ça message à l'écouter par chef de l'État. Message à gratuité. On appelle ça message à consacrer mboka ba ça mboka na maboka. Balobi ezalukuta. On peut ce message à gratuité. On peut ça ba message mususu ba soda ba sala banguni ni soki nini menteuse mboka munene boyibake ndeko ko dédier yango na ndenge nini yo il faut ba boma yo donc naza menacé na kolandela tozoka ke bazali batu ya papa na biso ya mbongo na confirmer te baza batu ya papa na biso ya mbongo parce que na kati ya immeuble il y a des militaires na immeuble oyo biso tozali oyo église ezali voilà bazonano bazali la sélection na immeuble ba soda ba policier baza ba policier o basalaka na palais du peuple ba capitaine baza kuna il y a des colonels o basalaka na 24 kuna bazali donc tozali menacé ya ba colonel femme bazali ba capitaine femme bazali il y a des lieutenants o bazo sala na palais du peuple toza menacé na église soko tali batu bakima na kati église da muso zali na 150 otikali ta muso na 40
ba menace ya kosakana te des morts. Bato bakima menace. Bon bato bakokima te mutu liboso ako bato bazoyana minduki bakinapere baza kofilenga bisika nyonso nga nakendaka moto ya munene ya 00355 eza na nsima 330 na 55 eza na nsima ya munene elekaka wa 1h 2h du matin 3h ekoya kodéranger bato oza na ide te lero wana bato balali. Menace ya kosakana te tokoboma tokosala. Il y a une dame qui s'appelle ici c'est Marie-Jeanne nandekone ya mwasi donc pasi ya o nanu monate menace ya kosakana te menace ya bakuluna epai batinda bashege epai soki okei na mur na ngai na kolinga bo filmer yango bauti ko peindre mur wana nous sommes ici 12 ans yango yo bauti ko peindre mur wana ya 3 mois mais ok bo filmer yango bo tala ndenge mur wana babebisi yango batu bazali ko menacer ko landela neti lelo boy na tongo wa basi batindaki batu na bango baye balobi lelo nde suka donc so koyoki likambo makambo ezali yango wana nayebi makambo susu te. Est-ce que maman est un pasteur parce que mon professeur nza mazam takime est-ce que étant maman okutana déjà na bato immeuble okena solana bango kakime bandeko batu ya immeuble po na ça que professeur zangate po na mona bango batu baza kolekana 3h du matin baza ko menacer so kaka bino bo bandi prière na minuit bango babandi dérangement so bo bandi 1h bango babandi dérangement so bo bandi boy bango babandi dérangement alors na bengi batu na solola na bango na expliquer bango bandeko likambo eza nini so makambo wana tozoyeba te eza na batu oyo batemanye babite biso makelelo tolembi yango te tolembi makelelo tokobima bamusu mpe basi babimi na bango pe mais tokosala nini eza église pour le moment po ezwa place nayebi te awa tozofutela bango mpe baza kofutela mais likambo oyo nazo koyeba te message ya mboka oyo bango bazali kolandela kasi aza na mbongo Tshisekedi apesaka bambongo ebele ana bambongo atikali na bambongo nzembu nyonso bana baza nango uta mbali na akufa atikali na bambongo ebele ana bambongo nazoyeba te mbongo yango soki ewuti wapi soki ewuti wapi soki nzambe apesi te nayebi te soki ekozala na maboko ya nani bakonzi batalela likambo oyo eza nanu te ke bafundula misu na likambo etali makelele tapage nocturne mama awa na kati awa soki biso tozoyemba awa yo kokotelema na porte awa oyoka te mais biso tokoyoka makambo ezoleka libanda mais bango mpo bayoka makambo oyo eza na kati awa eza problème parce que toza na kati ya beton basi babeti masasi awa 3 fois libanda awa basi batindi batu bakweyi likolo awa bakweyi ya kotinda ya kokweya mama ndenge ozolaki baoyela yo po boza ebele na kati ya immeuble te ntango bazoya bazoloba kombo te bazomenase baza koloba kombo na yo baza koloba nakosaka ke naza muluba nakosaka ke naza congolaise o naza congolaise te boye te bakoloba nigérien te bakoloba mundele boye na boye lelo naza kosepre ya ndemba kombo na ngai eza misenga mpiana Liliane Esther Liliane Tayo na uta na Lombelu na collectivité ya Lombelu pa bandundu bazaka ebele wana bazaka na famille na nga mama na nga ayaki awa 94 ans bomonaki ya ne passé azalaki awa azalaki deja ya kolemba lokola ayaki basalisa bana balingi basalisa tout ça azongi bomonaki awa aza pemba ndeni bomonaki na suki ya pete papa na nga azalaki pembe naza na bayaya na nga na mombele awa baza na bandundu kuna naza na yaya na nga awa na babenga ngo nini soki ozokende elengesa okoti muke bana ne baboti bandundu soki combien ye moko azalaki pembe makasi koleka nga mama pasteur ya nzambe malamu epai na ye nde famille mobimba yeyeba nzambe mama mutambe mai nado nazokamwa ndeko na nga bandeko na nga mibali bayaka awa bozomona mwana ndeko na nga mosusu ya mokolo azali awa sikoyo mundele yango bino bolatisanga eza mundele ya ndenge nini
mobali onga na balaki nde mama na ye aza américaine mundele yende azaki meti leki na ye ayaki abomonaki bao bamonaki ye aza mwindu de papa mais suki na ye eza pete minga aza suki pete te bokomisinga mundele ya ndenge nini epuis ngai na mboka na ngai moko menace de mort eza makasi menace de mort eza makasi avant de faire akufa toyaki awa na ye nzambe atindaki biso tovanda awa yo na ne demi kovanda na ngai awa soki ngai nazobondela wana yo oza awa okoyoka te menace ya losambo mpo na ntina na mboka eza mpo na nini tozoyoka makambo oyo eza bato ya papa na biso ya mbongo mutu baza kolandela mpo opesaka message ya gratuité mpo opesaka message ya balobi eza ya lukuta opesaka message fabriqué ya gratuité oyo opesaka message ya kodedie mboka ya dédicace ya mboka oyo opesaka message ke Félix azala président eza ba message ya lukuta ngai ko nkaka ngai moko na voter Félix a moment wana opesaka message na 5 ke président Kabila atika bokonzi bapesa mwana Tshisekedi ce sont des messages fabriqués kaka ngai moko bandeko na mwana ya mwasi o nazoka komune soki meje soki Marie Jeanne na ndeko ne ya mwasi na mama na bango ya leki soki capitaine mususu soki mama colonel mususu lieutenant oyo baza kosala awa oyo baza kosala awa so mama pona yo zobinga o baza criminel to baza non nazoloba baza ce sont des criminels parce que bazoya na batuti na butu bazomatisa awa mais pourquoi pas ko bomote kasi wana eza nzambe ye moko nde ayebi siko totika nzambe abundela yo to leta yango nalobi leta mpe ayeba te ngai ye navandi awa mosala na kosala eza ya nzambe mais ezali entre leta na nzambe neti sikoyo okokolamba eloko oli yango ekoti na motema te bapesi yo oza na mabondeli eloko ekoti na kati ya motema na libumu te parce que oza menacé na quartier des gens solo na bato balimisaki bato ya quartier nyonso mutu moko azangi yango aza te bayebi yango baza na bafabrication ya ndenge na bango nga navandi awa ya une dame oyo abenga mpe mutu ayebisi alobi mama toza na ye awa des années bandeko bakotikala te bakokozala na 3 ans maintenant bakotikala te ou 4 ans mais mama toza na ye des années abimaka na mai na ye soki asambeli abwaki libanda swati ake kosambela boye na bato na ye ti bakomi stade swati bakomi boye babaluki boye basambelaka moi bakoya kozonga mais likambo nini na bana basi oyo na mama oyo tozomona likambo na ye te bato ya quartier bakoloba bato ya quartier bakoloba yango ozomona aza bakisi akenda kopesa Tshisekedi bakisi akenda kopesa mais kisi kombo nango eza nini soki eloko eza babenga yango kisi c'est quoi Yesu Kristo aza likolo ya nyonso na mama so na time malamu oyeba mpe ke bato mpe mosusu bayoka mpasi ntango osepancha kaka mpo oyo ayo mpe ezala neti prophétie te osepancha trop na kota président Félix Tshisekedi c'est tout la vérité et bongo ntango nazalaki koyebisa tata na ye ke oyo okozwa bokonzi te bato baloba te bano loba na ye ozwa te aopesa mwana na ye donc oyeba eke ndenge nini nazalaki nanu koloba na ye depuis 1994 naza koloba na ye nazaki jeune mais bano loba wana ndenge oloba sikoyo te na ndenge wana te ndenge nini ndenge wana ndenge nini nazalaki koloba yango papa na biso kombo na ye na Mbanda atunaka ngai alobi neti sikoyo entre bino na bino mama sikoyo lero wana makambo ya media ezalaki bazolanda so balandi so basilika mais soki basiliki eloko bakotungisa ngai yango wana leta ayeba bana mboka bayeba baye mboka bayeba ke ngai naza kotungisama na kimia te ndenge okotala boye kolobela leta nini leta azwa likambo yango en charge parce que nalembi osofundi yango nafundi yango nakenda le 18 ya mois d'avril 2017 le 18 ya mois d'avril 2022 nakendaka na brigade criminelle na 24 mama oso okuta bato baza kosolola likambo oyi okeyi kose plaindre babizonga nanu yo bamenase yo tina tongo balobi yo zonga nanu
zonga okende kosala plainte libanda bayebisinga omoni baoyo wana baza bangala likambo no yango baza koloba bakoyoka yango te toke kolakisa biro ya bato mosusu bandima yo su PV na PV yango so mama wana pezuki nakolakisa yango nde yango président même aobuya toloba nini mama nakei pour la deuxième fois nakei kose plaindre na ba kombo nango nini babrigade sécuritaire baza na plainte na nga na pesi ya mbula oyo me naza kosubir ozali na nzela mama na ngai mituka oyo baza kolanda yo mituka ngo lelo okomona lobi balongoli matricule nakei na brigade criminelle nakuti bamatricule na mituka ya kokufa nayebisi na bakonzi kuna nabi tala matricule wana na matricule oyo nakomelaki bino na mituka oyo ya kokufa balongolaka balongoli oyo baza nango batie keske eloko nini namoni te na kati ya mboka oyo likambo nini na mboka na ngai moko de père et de mère nga na tata na nga congolais mama na nga congolais yo moko mutu opesa nga kimundele nayebi te soki nzambe mutu akolatisa nga kimundele yango me nakoyebisa yo ke nazali de père et de mère mama na nga na tata na nga bato ademba bango nyonso mibale bamama na bango na batata na bango bato ademba bango nyonso mibale nakoyebisa. Merci tosenga kaka na bakonzi ya mboka batala likambo. Est-ce que maman est-ce que ezaka yo moko to pe bato mosusu parce que ou bien ozo suspecter que na kati ya immeuble ba criminel na ba osape mabe po na mboka côté? Oui, bazo sala mabe po na mboka, je crois. Mabe po na bato mosusu. Oui. Donc oye ko réveiller je crois parce que nga naza na mundu kite na mutu te. OK. Mukolo musu basa kotela nga na mutuka. Nazo zonga ndako na ma campagne bakoteli biso chance na nga ezake nazalaki na ndeko na nga ya sango ayaki matanga nga na ye prière tokomi kozonga parmi basoldat oyo bakangi moko ala kovanda en face na reconnaître ya ye na munduki abimisi na 20h na mbuteyage abimisi soki boyoki ngai na likambo kaka bato oyo ngai na cité soki boyoki likambo yango wana ngai nyonso nakozongisa na maboko na nzambe nde abatelaka nga soki boyoki likambo yango wana abimisi ntango amoni ke tozalaki mibale je m'excuse azongisi abaluki azongi akei kuna na makampagne bayebi ndaku bayebi l'air na bimaka ko ya prière donc naza traumatisé jusqu'aujourd'hui soki kaka nzambe te po ozwa ba message ya mboka oyo opesa na meli na sina bima mko mususu na 3h du matin nzambe alobi na bima na kuti moko ba photo na ezali na kuti ye na moto azoya groupe ezali kolala na biro atumbela biso na kati ya ndako na moto ya konyi munene boye azoya nango ngasi ko na kotel na ndenge ya biro nazotala ye na moto natuni ye abandi kopose yango parce que eza mabayat abandi kopose moto na ye natuni ye oyo moto oza kotia ya nini ote excusez 3h du matin na baninga basali groupe azali bafo bililingi na ye ezali nasali nini na mboka na nga moko na quartier na nga moko likambo nini soki likambo ezali na se na bima sécurité atindi policier bazoleka na bengi bino policier soki kaka yoki policier bamatimbango likolo na première bamatimbango likolo bino policier bato oyo bazala na pasteur te likambo nini na ngai soki basambelaka soki pe basambelaka te bamona ngai batinda bamikolo to solola likambo na ngai na bango ezali nini nazoyeba te mobali na ngai auti kokufa na mboka na Congo wa mobali na ngai atikala kosala musala te na société est-ce que mama yo kolesaka po moto yebi ke na ba pasteur so baza na avenir na quartier même à tape parce que tu église tout le monde a même tout ba kuna ba oya mais ko ibaka ko solola ba oya le mtusu nga na sina yamba isa na onteke ba inyo ba kuna ba ebo et moi ba église ba boyi ba ko tete o tika so tout le monde ma pasteur tout le monde ba ko tipe wana tala to chambeli na wana doser pour un peine artiste non doser tiana c'est bolini o ma pasteur ba o exception tout le monde tout ni so ba boya so to kata ma ginette biso to ye ma pasteur yo ebika to ananzala yo ebi mère lesa biso
to comment so pire so ba yena ba ba misuki ba comment appeler msume oya retamo pe ba on va faire sécurité bon est-ce que maman yo solo la bien na quartier maman soki oyoki ke atanga na quartier assistaka maman nakende kana ngai maman soki oyoki ke bakuluna ya ngambu na biso wote gambela baza koleka boyete na 2014-2015 baye kosala 10 ans oyo to 9 ans 8 ans oyo eza mwa église oyo eza église oyo nde nasangisi na bengi mwana ya mobali yaka yo osolaka na bato pona nini baza kozokisana pona nini bazobomana pona nini kende loba to lancer invitation baya